Bino baluba bozalaka koto lèvre moko mosusu, tala clitoris molai, biloko wana oyebi yango te. Te, nga naza nango. Oza na Naza na lèvre boye boye, ekanga ye te. Nga mpe namelakisi wana, nayebi mpe kisi. Te, nga mpe nayebi. Bana oyo tolingi, basi oyo balingi ke obolo nango evimba. Nga nayebi yango. So olingi liseke na biso, bango tobenga liseke, clitoris, lidesu, soda aya molai to wana, eloko wana benda kobenda bendeko ya molai. Ta mibala sikoyo bakoma olinga ya lidesu molai, lèvre molai. Ntango okolisa soka na ye, ekangi sikoyo, ekangi ye boye. Nga nayebeli na potopoto. Potopoto eza na potopoto. Eza tala molai ekoti. Eza mibali mingi, eloko kati, eloko mononi soki mobali soki ozo Bonjour, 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 bonjour na bayebanson oyo bazolanda ngai, oyo balingaka Kati Motema, oyo balingaka Kati Motema couleur Android. Merci na bafanatike na ngai nyonso to merci na bino bao balingaka na bao balingaka nga te. Napesi bino bambote, bonjour, bonjour esika bozali. Kati Motema yeyo kwa Kati Motema yeyo. Nayebi te bomoni nga ndenge nini, bomoni nga ndenge nini, boloba nanu bien. Bao ya ngai balingaka Kati Motema, Kati Motema na change coiffure, hein? Na change coiffure. Ah, Kati Motema apesi bino bambote, bambote esika bozali. Kati Motema nde makambo. Nayesaka bino avant na banda lisolo na ngai, nayesaka bino l'heure nyonso tu, il faut bosabone, bosabone, bosabone massivement, bosabone na Eza Makambo TV. Eza Makambo TV nde makambo, Eza Makambo TV nde makambo ya makambo ya makambo. Bokomona makambo oyo oyo bino bomona te, masolo ya bien. Kati Motema nayalaka bino masolo ya bien na bandako na bino, masolo ya bien na bamabala na bino. Nayesaka bino l'heure nyonso to Kati Motema, boyokelaka ezuwa te ko, pardon. Bana basi, basi, bamama, hein? Boyokelaka Kati Motema zuwa te. Couleur Android ayaka na bandako na bino mpona kobongisa mabala na bino, mpona kobongisa oyo oyebi te. Eza na makambo mosusu, ta mosusu na bandako na bino, baparent mosusu bayebi koéduquer bana bango te. Baéduquer, pardon, bolimbisanga na éducation, mais na nzela ya Eza Makambo TV, na chaîne na bino ya Kati Motema, na chaîne na bino Kati Motema azopesa bino makambo ya bien. Kati Motema azolakisa bino oyo boyebaki te. Kati Motema azolakisa bino oyo ebele bozangaki koyeba. Baninga bazobenga, baninga bazotuna, baninga bazosenga baconseil. Yo vandi, olingi na yo kolanda Kati Motema, tobi azolinga mibali na biso, aza aposa mibali ya poto balinga ye te. Ndeko, rien, nga nayaka na bandako na bino mpona kobongisa oyo eza ya mabe. Eza kaka basi ya mabala te, eza bajeune fille oyo nanu babali te, mpo bazwa kimia, bayeba déjà mokolo akokɔta ndako ya libala, ayeba déjà ke mwasi il faut abongisa libolo na ye, mobali il faut likatana ezala ndenge nini. Est ce que likatana libolo eza lisumu? So moto atangi nkombo, eza lisumu te. Nzambe akeli biso basi, apesi biso libolo, akeli mobali, apesi eloko babengi likata. Yango wana eza vie. Sans likata, sans libolo, tokobotama te, tokozala ebele na mokili oyo te. Sans likata, sans libolo, nde omoni bandako oyo nyonso etongama te. Seke likata na libolo nde ye kocontribuer makambo ebele na mokili oyo, po eza Nzambe moto akela yango. Lelo Kati Motema, ndenge nalobaka, lelo Kati Motema, ndenge nalobaka toujours, Kati Motema azoyela bino masolo ya bien. Kati Motema azoyela bino masolo oyo oyo nanu bozwa te, masolo ya bien, oyo ebongisa bamabala, oyo ezopesa kimia. Nayeli bino lisolo moko. Hey. Eza pasi mpe eza mawa na bino basi. Bana basi bazo bakati motema, yo linka kolobaka basi, couleur android yoka basi basi te nga na touchaka basi na toucher mibali, na toucher basi na toucher na toucher mobali. Na na émission oyo na sala yango te pona basi te pona mibali te bino nyonso ensangisaka bino esika moko. Mingi mingi na telemela basi pona biso basi, pona biso ba mama moto simbi ndako, mama nde vie, mama nde ndako, mama nde suka. Eh, sa mama na mokili oyo mokili oyo ekobonga te eh, c'est ça mwasi yeba kolengela libala na yo lelo kati motema yeli bino masolo bamama bozwa biki na kai mpona kokoma tobandi devoir ebandi obolanda kati motema nayeli bino masolo ndenge nini mwasi akoki kobongisa na mbetu so baza na mobali ndenge nini mwasi akoki koyeba kolengela mobali mpo eza basi mosusu mobali abandi ye mobali abandi ye caresse tititititititi ye ka abandi alalaki ebembe mobali alongoli ye bilamba ye ka abandi alalaki ebembe mobali azwi likata na ye akotisi ye na libolo na ye ye ka abandi alalaki ebembe mobali asali mosala na ye asali mosala asali mosala na ye mama kaka olali papa pakiti na ye oyebi ata eloko esili kaka wana yo mpo obaluki olali lelo ozozwa mateya wana mama ndenge nini okokosala na mbetu ya boza na papa basi boyoka ngai basi boyoka ngai baninga basi baleki bana bayaya ba, mama leki batata mwasi boyoka ngai mwasi moto asimbaka mbeto ya libala na repetaka ntango nyonso lelo tokoma perdre mabala lelo bakoma ozwela biso mambanda mpo na biso basi mpo tokoma soki mobali abali oyo atio na ndako omoni okangi masolo aoke ah, wapi ngai nde yo te kisa libala ezalaka te kisa libala eza ne mbeto kisi ya libala eza nde respect na mobali kisi ya libala eza nde mbetu okende opa nganga nganga apesi yo kisi tia po alengela eloko te so oyebi likambo ya mbetu te mobali akee libanda me akoma ne kizengi no banda okee libanda so ayeli yo malade okufi te kisi no eke perte te kizengi no okomisi ayeli yo malade oke perte te yekola sentiment mwasi oyo azolanda ngai yekola koilengela mbeto mwasi soki olali na mbeto okei osukoli na butu avant lala oyo alanda nga bien bino basi oyo bolingaka koyoka kati motema te mitali bino oyo bazala na mposa bazwa mateya oyo bazobengabenga kati motema kati motema te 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 bozwa bakaye na biki boyoka so ekomi ntango ya kolala okoti na douche mwasi efa sokola avant kolala mwasi ata balobi elanga ata balobi na, na lili na bino ya poto wana owuti kayino ye olingi olala na mbetu sokola mai na yo oshofe yango ata kota ya se eh, kota libolo mai ya libolo koshofe te mai ya libolo libolo kisi ya libolo eza mai ya pio kisi ya libolo eza mai ya pio mai ya moto osukola nzoto na yo otie mwa kantine ya, ya pio osokoli na se so osisi osokola na se na yo osukoli yango bi osukoli yango bi osukoli yango beka nde nalobaka bino linge okoti linge na yo oye olali mwasi alalaka na bilamba na mbetu te mwasi alalaka na bilamba na mbetu te eza interdit mwasi alalaka motakala ozwi dra ozipiki mpona kobanga mpepe mabe fokomizipa olali pesa papa so moi papa atali boye yo pesa papa yo baluka simba papa boye so moi papa apesi yo atali yo boye yo pesa papa nsima na yo papa taza na mposa ya kosiba yo te akosiba yo pesa mpe papa posa mwasi efo apesaka papa posa mwasi efo ya mibali na biso bakomi bafaible te o mobali nanga tema asu te mobali nanga tema asu te atema ndeni yo soki oye olali no pa oyebaka ata mokolo moko te kobanda mobali na yo kaka mobali efo abandaka yo yo ozolanda ngai yo yango bazobotolo libala tala ngai so nakomi na masolo ya boye boyebaka ngai nakoma na kanda yango bazobotola bino mabala likambo wana mwasi efo ayeba koluka papa mwasi efo ayebaka kobanda mpe mobali eza te kaka mobali abandaka te. Ere moko mpe mama ovandi mpo ozwi mpo babeti mwa papa, osi mwa papa, ata papa apesi yo mokongo, yo obaluki obandi osimbasimba ye. So mpe papa apesaki yo, atalaki yo koto, yo ozwa ata kota kote na yo lisoko, obanda konieko, salaka lokola ozotutaka ye kaka, salaka ata na semblant. Otuti ere moko boye, pese mwa nsima, yo oza ntakala mwa lisoko mpe okalkile mpe apembeni mpe ya motu alikata papa mpenza, opesi yango nsima. Ah, ata bino moko boyebisa nga papa otelema te, ata papa yango aza faible, ata papa yango atelemaka te, akotelema. Mama bapesi yo likabo ya libala, bapesi yo mobali, mobali oyo bamisusu bazokotela yango carême, bamisusu bazogene ata ba un mois mpo baluka libala. Yo ozwi occasion, ozwi mobali, batieli yo na ndako, movandi okoma otuta to nazwa libala, libala me oganie yango te. Ozwi libala me nano esili te, kokanisa soso baboti yo ata bana 5 10 nde bokabwana te, rien. La mosusu oza na bana 10 me moninga aboti na te libanda, azoregne makasi, papa akoma kolota ndoto na ye lera nyonso, olandi na papa me makanisi ezanga te, eza libanda mpo ani osalaka eloko te. Osalaka eloko te, ata obeleli Nzambe, ata okoti bagene, mobali na ngai akoma boye, Nzambe libala na ngai esauve libala na ngai. Yo moko sauve libala no, Nzambe asa apesi yo, Nzambe apesi yo mobali, apesi yo abi mwana ngai, napesi yo Jean Marie mpe mwana na ngai, sala boye, balolaka mobali, mwana na ngai asabo te. Yo nde teknike, yokaka ebele, kolobaka ebele te, yokaka ebele, fongola matoi no mpona koyoka. Soki mobali abandi yo ndenge wana, soki mobali abandi yo caresse, mobali azosimba yo na nzoto, yo mpe simba mobali na yo. Mama, nzoto ya mobali na yo ozobangela yango nini? Ye simboka te, yo bandi osimba moto ya mabe, ata moto ya mabela papa omela ata yango te, moto ya mabela papa oyo osimbaka yango te, simbaka moto ya libela papa, ozoningisa yango moko, ozomela koto oyo papa mpe baza na mposa bamele mabe. Yoka ntika mabele na biso nde bamelaka papa mpe bamelaka ye libele ti, mobali mpe aza na mposa bamele mabele ti. Omela libele moko koto, ozosimba motu wana, ozosimba motu ya libela ya mama, ya papa, ozosimba motu na ye koto, ozobenda benda oyo na mino te, benda oyo na tendre na lolemo, obenda obenda lolemo ya nani, motu ya libela ya papa koto. So okona, so otiki liboko kuna kobenda bilemo, osimbi eloko na ye, likata na ye, osimbi yango, obandi komasa yango, ozopesa papa, ata atelemaka te, ata babi papa ngo aza nani. So moi mobali na ngai mikolo atema te, ntango ozobenda obi Nzambe opesa nga likata, nasa motema Nzambe, kasi opesa nga mobali, obi opesi nga mobali te, opesi nga likata, Nzambe nabima libanda, Nzambe nabima libanda, nabima libanda te, temisa likata mobali na nga. Babi une femme sage bâtit sa maison. Ozoloba na sa motema, ozosaka nani likata mobali na nga lelo efe telema, etelema Nzambe. Ah, tolobaka makambo mosusu, tozoloba ntango ozoloba likambo avec précision mpa Nzambe, ozoloba yango avec précision, Nzambe apesaka biso oyo tolukaka. Mais yo te, so likata mobali elali yo, oke basibi yo libanda, oke balali yo libanda na jeune garçon moko oyebi ate état d'âme ne te, alo ye odétruit to odétruit te, odétruit, odétruit. Lengela mobali na yo, lengela libala na yo, lengela mobali na yo, bozani na kati ya libala, lengela mobali na yo. Libala nde ya mwasi, nde moto asimbaka libala, mwasi moto asimbaka mobali. Lere bapesaka Nzambe apesaka biso mobali, okomi lokola mama na ye, babenga biso mama, biso obenga bango bapapa, ye akomi papa na yo, kokoto oyo yo okomi mama na ye. Fo lengela, soki olengeli te, otiki mobali na yo, bayesaka bino so ozwi mobali kosimba ye awa te, aokima simba mobali awa. Mobali aza lokola mwa mokie, mobali aza na posa tendresse, aza na posa caresse, aza na posa nyonso, aza na posa mwa mobali obe mpe chéri, osa mpe makambo lokola mwa bebe moko mpe mwasi efo koloba na tendre, naloba lere nyonso ya Jean abima te, non ya Jean nongo ko mwasi fo oyeba koloba. Ntango ozoloba okiti mwa miso, ata miso to eza minene, sala lokola okiti yango mwa mobali. Ntango ozotala miso wana elali mobali, omwa ale mosusu bachair de poule ebimi ye mobali, eloko etelemaka te, etelemi yo te. Et puis mpe lere bosisa rapport sexuel, lere bobanda bacaresse wana, mobali amateli yo, obendi, ntango osala rapport wana, yo na linge na yo okotisaki, lere bosala bacaresse wana, bacaresse wana, Mwasi ya mayele, soki bolingi mobali no ayeba po eza kisi te, esi papa natya yango bo mpo nauti osuka mai wana nasukoli ya po ntango nalongola ezala nga sec. Obendi nino, obendi neti nga kati motema bona kobenda ngo mpe mobali ayebi te. Nabendi, mobali akoti yo lere, mobali no akoti. Mwasi alalaka paba te. Mwasi efo ezalaka na eloko moko. Mobali ataki libanda, akanisaka yo. Mobali avandi na mosala, azokanisa yo. Mobali avandi na mosala, akanisi mbala moko mposa ane yelinga ya mobali ko azongela ndako avant. Omwa mobali nanga akomi ozonga avant bopwani. Mwasi alala, avandaka te. Mobali azosala, ata ozobinisa, ata oyebi kobinisa, okanolaka mpe aluketu ko danseuse akosa. Il faut ozala na mwa eloko moko opesa mobali sentiment ya maloba. Mobali sentiment ya maloba. Mwasi alobaka na mbetu mabe. Ozopesa mobali biloko moko boye: "Chéri, kitoko, nayoki sentiment." Ata mobali yango likatani eza mokie, yo okomisa ngo monene. "Bébé, ozosanga mpasi. Bébé, ça me fait mal." Oh, c'est ça l'amour, le vrai amour. Oyo mobali libanda keluka yango te, yo so opesi ye na ndako. Soki asisi kosala rapport sexuel, bolandanga biye, bino basi oyo bazozwela bino bambanda mpo boza bazobazoba, basi oyo baboya mateya, basi oyo balingaka kovanda mpona kotonga masolo ezanga ntina, badistraction ezanga ntina. Baninga bazokee liboso, bino bozonga nsima. So asisi kosiba yo, mobali akiti. Ntango mobali da azosiba wana, ifo ozala na eloko ya bien, mpo mibali mosusu, basi mosusu bapangusaka mibali te. Mobali ye moko efa pangusa. Non, to mobali apangusi te, mobali alali, ebandi otangele bamai wana, ebandi okende mopanzi, yo ozotala te. Leka mobali akiti, botelema. So oza mwa sono ya moke, otie mwa mai, osomi préparaki efe ezala kaka. Uswat okiti, ozwi mwa mai, otie, ozwi nani na yo, ozwi mwa esui na yo, okoti na kati, okamoli yango makasi te, eza mwa mai ma etangaka tanga mai te. Oyo obandi kopangusa mobali no na maleme. Omo ntango ozopangusa mobali wana, ezocontribue mpe na caresse so, mpo mobali ata asala coup moko, azonga susu deuxième coup. Obandi osakaka kopangusa mobali na yo, ozopangusa ye, osimbi eloko na ye, otelemisi, okotisi mwa elamba na likolo ya moto, eplace mai ebimelaki moto alikata wana, opangusi yango biela biela biela, opangusi na se ya mapumbu na bango, otomboli yango na se wana, bamai pembeni na ye, koto nyonso opangusi, bakoto nyonso na mai, ozongisi esui wana kati, orinse yango, okamoli lisusu mpo bokozonga lisusu lia mosusu. Okamoli, otia yango wana, otandi, ozwi yo mpo s'essuyer, olali. So olingaka ku moko te ya mibale, otiki mpe papa pemi moke, ozwi liboko na yo otie, obi ozwi liboko na yo otie ata motu na kati na liboko ya likata mobali na yo, olali na yo pongi na yo à l'aise. Papa akotelema. Soki akokaka ku mibale te, makambo oyo bando osala ye, omoni etinda ye. Mobali alingaka bazongisa ye bébé. Mama, zongisa mobali na yo bébé, zongisa mobali na yo akozonga bébé. Mobali alukaka caresse, mobali alukaka tendresse. Yango omoni mibali lelo bazokende libanda ebele ebele. Oyo mibali batondaka te, jamais mibali batondaka. Mobali mosusu kapa sentiment, amoni kaka mwa mwasi babina mekana, maza ata na idée na ye te. Pourquoi mibali ya ndako misusu bazala so alingi mwasi ya libanda, esi abikomeka na mwasi na nga te? Malingaka basi ya libanda oke mobulu, mais na mwasi na intouchable. Ayebi yo makasi na yo, mama, ayebi makasi na yo. Mwasi mpe ya libala, mwasi oyo babengi ya libala, il faut ozala losambo. Une femme sage bâtit sa maison. Losambo mpe mpo na mobali. Batela mobali na yo, batela libala na yo, batela ndako na yo, tika badistraction. Tokomi na temps moko ya faut obatela kaka mpo yo moto obatela mobali no abela te, azwa AVC. Tasa soki okende otombokela mobali, mobali akobela mpe AVC. Ozangi AVC ebomaka na likata mobali. So mpo obandi oza mwasi moko obandi otambola likolo likolo, mobali aya kozwa maladi moko akufi, otikali veuve. Mama, obanda ochange mibali combien yo na vie na yo? Yebisanga, banda obotama, obima libima mama bino ti lelo, yetangelanga bamibali, banda okomelanga mibali ata na WhatsApp, komelanga mibali, kobomba te, lobelanga vérité, mibali combien ochange? Olingi ochange, achangeaka mama ti wapi? E ti wapi? Oyo ozwi, batela, kankama na ye, ezala esengo mingi. Nzambe akopambola bino, Nzambe akoguide bino, nyonso ekozala malamu. Bambote, bambote ka nde nalobaka, bambote ebele na baoyo bazolanda nga. Boyoki conseil ya Kati Motema Couleur Android. Nayesaka bino, ngai nazali mpona kobongisa, no mpona kopanza. Kati Motema aza etinda ya Nzambe na ye. Nzambe atindi nga mpona kobongisa bamabala na bino po ezala na kimia, mpo bonyokwama te. Napesi bino bambote. Bosabone, bosabone, bosabone massivement na Eza Makambo TV. Bosabone, bokoyoka kaka Ti Motema ntango nyonso ya masolo ya kitoko. Bokozala desu te. Okati Motema Couleur Android nde makambo. Tokos, bye.